C'est création nangae singalo ketote. Bonjour, on avance au Rolanda ngai na vidéo oyo. Ngai Ser Zéro. Notre service Seigneur na ministère oyo racheter les temps car les jours sont mauvais. Nous vivons dans les mauvais jours. Mais tolingi kolobela bana nzambe tolingi kolobela peuple de Dieu afin que nous puisse préparer, afin que nous puisse tenir, afin que nous pose la ba auto za fondé pe bâti kati na bana nzambe parce que yango nde muteza très important, pardon, yango nde muteza très important kati na bomoi na biso. Na ye lisusu na tongo na lelo kolobela bana nzambe c'est la parole de Dieu. Eloko nini na loba lelo naye parce que nazwi ba vidéo mingi eza ko circuler na internet sur l'habillement, sur le cheveux, c'est ça, c'est vrai. Eloko ya liboso na ye naloba na bana na nzambe na ngi vraiment vidéo na sala yango surtout pour na mois de mars ndenge mokili elobi mois de mars c'est mois de femmes, mais na Bible emonisi nga te mois de mars ezali mois de femmes. Donc naye kolobela femme, naye kolobela moite, naye kolobela femme parce que naye bina moi les femmes moi si amikomisaka penza ye moi si sanza naye asala nyoso ya lengi mais naye kolobana moi si que moi nzambe asalaki mars pona yote. Asalaki mars pona mokili nyoso, asalaki mars pona papa, asalaki mars pona mobali, asalaki mars pona moi si ndenge asala janvier février, mars, décembre, ndenge asala ba mois nyonso to. Mais mokili mutu ezoko inventer makambo nango, mokili mutu ezoko créer makambo na yango. Yango tozali ko accepter biloko nyonso to, mais tozako accepter nyonso to te, mais tozali ko eloko nini na kolobela. Na lelo kolobela na thème oyo tout est permis mais tout n'est pas utile. Pour la ligne, tout est permis, tout n'est pas utile. Parce que Nzambe a pesi biso mayele, akela biso na image na ye, toza la mayele, toza la auto ko choisir ndenga bina Bible atie kufa, atie bomoi pe kufa, to choisir vie. Yango na ye ko bana teme oyo, tout est permis mais tout n'est pas utile. Donc yonde mutu oyeba okozwa oyo ezali utile. Kozwa nyoso to teza permis zwa oyo eza utile kati na bomoi no, oyo ezo kopesa implice kati na vie na yo, oyo eza ko changer bomoi na yo, yango ozwa otela malango otambola nango. Po soko lobi ozwa nyoso ya mokili okomi nyama nyama mutayeba ko choisir te, nzambe apesi nyama mayele te, mais nzambe akelio na immeuble na image na apesi yo sagesse pe intelligence o choisir ndenga lobi choisir la vie kolinga kufa te. Donc mutu moko alingaka kufa te. Yango na yeko ba tout est permis, tout n'est pas utile. Thème nanga ezali tout est permis, tout n'est pas utile. Sous thème nanga ezali que Dieu est jaloux. Dieu est jaloux. Nzambe azana jalousie pona yo. Pona ni nzambe azana jalousie pona yo parce qu'a créé yo na image na ye, a créé yo motuya azana posa na yo, ozali instrument pona ye, a créé yo inventé, a créé yo avec un but. Yango aza jaloux na yo, eza kwa mobali oya bali yo, aza toujours jaloux na yo, akoki ko accepter yo na amona na mobali mususu te, akoki ko accepter yo na eloko moko mabe te. Ndenge nzambe aza jaloux ya mobali ya nzambe eleki ya mobali. Mobali même Bible lobi que la jalousie étant un homme jaloux ezali akoki ko boma. Jalousie loki akoki ko sala mutu aboma. Tomoni on peut na réalité jalousie batu ba boma basi pona ba jalousie. Donc soki mobali abomi mosi pona jalousie bongo nzambe oyo akela yo aja jaloux na yo parce que akela yo pona yo mwasi ya libala pote aya kobala yo, akelaki yo te pona Satan, akelaki yo pote bosala alliance pona libala. Donc akoki kosepte yo te okende pasi na Satan. Yango nzambe aza jaloux pona yo. Sous thème nanga na elobi Dieu est jaloux. Yango na ekoloba pardon na ekolobela mwasi na ekolobela na ba vidéo oyo eza ko circuler sur l'habillement, sur les cheveux, sur la beauté, sur tout ça. Pona nini na ekolobela na zwi ba vidéo mingi
nasali examen de conscience natali mpe seigneur oyo azokoloba na ngai na bino na ye mpo nalobela mwasi moko na ye mpo nalobela mwasi moko oyo aza koyeba te azokozwa bavideo azoyeba koma gere te eloko ya liboso na ye koloba na yo mwasi soki nzambe apekisi yo alobeli yo zala obéissant parce que azali mobali na yo azali komema yo na solo soki alobeli yo mpo na suki mpo na perike mpo na kabelo zala vraiment convaincu otika yango soki nzambe alobeli yo mpo na pantalon zala conscient otika yango soki nzambe alobeli yo mpo na maquillage zala conscient otika yango ntango mosusu nzambe alobeli yo pete me alobeli yo à travers bavideo oyo yo ozwi bavideo oyo totindaka ezali mpo teteya yo ecorge yo echange yo emema yo na sainteté emema yo na communion parfaite epai na nzambe biti na biso yango tozosala bavideo oyo tozosala bavideo te mpo tozangi mosala te parceke toza na mingi ya kosala me nzambe atindi biso toya koedifie corps de Christ nzambe atindi nga na ya kolobela yo lelo ozwi bavideo wana ezolobela si l'habillement ezolobela si maquillage ezolobela si kabelo sala examen ya conscience na bomoi na yo na bavideo nyonso ozwi eloko nini ezokoedifie nzambe te kati na bomoi na yo ngai nalopesaki na dernière fois nazwaki vision oyo si l'enlèvement Seigneur m'a parlé que j'étais distrait nazaki distrait naza koluka nzambe me nazwaki distraction na méditer bible bien te na passé temps naloba na YouTube kotala oyo eglorifia nzambe te oyo netangi nazali na titi da prière Dieu m'a corrigé na ramener nga afin que natika distraction wana yo oyo ozwi video nalobi te ke bavideo wana ezali mabe ezali biloko oyo nzambe alingi olongola yango kati na bomoi na yo na kozwa parole de Dieu me eloko na ye nakota mingi vraiment na introduction na introduction na ngai nazoba toujours si l'habillement eloko na ye naloba eza eloko moko corps de Christ il faut faire attention na nzela ya kolata yango esala baeglise ebele ebima kati na monde na lelo surtout na monde na biso baafricain surtout na monde na biso ya baafricain nakopesa exemple tozalaki awa na poto na ba 1993 toyambaki paster na kobomba yango te na toyambaki paster moko azokosambela na eglise ya Pasoni Kafuta na eglise ya Soni Kafuta bafinikaka foulard lokola basima otoko mama yanga aza moto asima otoko bafinikaka foulard lokola basima otoko paster wana ntango ayaki tozalaki bato ntango toyaki na poto tozala kosomba babijou ya minene tozala kolata neti nalati linzanza oyo me tozala kosomba babijou paster wana ntango ateyi biso baninga tozali na bango balongola babijou ngai personnellement nabwaka babijou ngai nabwaka babijou nateka te me nabwaka babijou à travers mateya wana me mateya wana ezalaki mabe te me mateya wana ndenge nazwilaki yango ndenge ezalelaki vraiment te omoi ntango tozwaka mateya apres ntango tozwaka liloba na nzambe zele ya nzoto mpe ezwwaka satan mpe eexcitaka ntango tozwaka ndo nazo batémoignage oyo ngai moko na viva nakopesa batémoignage nsima tokokota na parole de Dieu ntango nazwaka tozambaka paster wana aza koteya bien à travers paster wana mobali na nga abongwana mobali na nga azalaki kosala bakatolike akomaka né de nouveau azwaka meme baptême paster Claude Baloni oyo bayebi eglise ya Soni Kafuta bakoki koluka ye ayelaki biso évangile ezali na église na bango ke mwasi il faut kanga fula mwasi okolata babijou minene te eza Isabelle nayebi naza ancien na moko ateka bijou na ye moko monene na fola azoko regretter na suka nango poni tozoko regretter même ngai mona bwakaka bijou tozoko regretter parce que tozwaka évangile wana précipitation tosaisissaki vraiment les choses cachées te tozalaki banouveau converti toziyebaki profondeur ya parole de Dieu te tosopanaki na suka na yango tozombaka susu babijou mais toperdaka tosombanga personnellement nasombaka bijou lisusu naza même na babijou nasomba après évangile wana même ya minene naza na yango yango na ekolobela mama moko ser moko tango ozozwa video tango ozozwa liloba na nzambe bondela nzambe loba nzambe lakisanga bafaiblesse na ngai nalongola afin ke nazala na bonne communion epai na yo tango azolobaka eloko boye komema yo na enfer eloko boye kozangisa olola ezali vrai
na longoli te na bakisi te longoli parce que ndenge nalobi na sutemi na nga notre Dieu est jaloux. Notre Dieu est jaloux parce que alingi biso to se perdre te alingi tozala na alliance na ye po tazali mobali ya libala yango na ye koloba na yo na kokota na parole de Dieu bongo na kokende lisusu musika na introduction na kokoma na liloba na Nzambe na mateya oyo apôtre Paul alobelaki si les femmes parce que yango nde ezali clé oyo eza kotenir mingi na parole de Dieu ces femmes yango na kotanga liboso parole de Dieu tokodévelopper parole de Dieu bongo tokokota lisusu kati na introduction eloko o Seigneur atinga au cœur na ya kolobela yo mama na ya kopartager na yo mama yango tokodévoiler yango tokodévelopper na koloba liboso na 1 Corinthiens chapitre 11 verset 1 tina 5 na kotanga elobi boye. Je vous loue de ce que vous vous souvenez de moi à tout égard et de ce que vous retenez mes instructions telles que je vous ai données. Je veux cependant que vous sachiez que Christ est le chef de tout l'homme, que l'homme est le chef de la femme et que Dieu est le chef de Christ. Tout l'homme qui prie ou qui prophétise la tête couverte déshonore son chef. Toute femme, au contraire, qui prie ou qui prophétise la tête non voilée déshonore son chef. C'est comme si elle était rasée. Na suki wana na verset 5. Na suki wana na verset 5. Pona nini apôtre Paul alobelaki na l'église ya Corinthien bongo. Parce que apôtre Paul akutaki ba désordre na église ya Corinthien. Akutaki senonga yeke mibali baza koteya, baza ko prophétiser, baza ko prier na ba chapeau na ba nini. Tozomona on peut même leo na église belé. Okotala mutu azo modéré na chapeau, mwana mobali na chapeau. Okotala mutu azo koteya bien mwana mobali ya église na chapeau. Ngana ebi tant tozosama église mona sana longo sa frère moko chapeau na kati l'église. Mais chef pasteur alobaki te ba intercesseur balobaki te ba protocole même balobaki na ete ngai na longo lisaki tant tosesa église abi pona ni osanga bo na bi na yeke frère tanga bible ekolobela yo ke ezali bien te tangu bible ezoloba ke mwasi il faut appuyer na voile ou bien na na verset 5 toute femme au contraire qui prie ou qui prophétise la tête non voilée déshonore son chef. Bible elobi na biso bongo mwasi il faut couvrir mutu na ye bien avoiler soki azosala ngo te azodésobéir Seigneur mpona nini Seigneur alobaki akutaki désordre. Lelo oyo tozali komona soki olandi makiti omona biso basi toza basi ota mosusu na suki neti nga naza moto ya suki ya milai makasi nakoki kokanga fula te mais suki na nga ezorepresente déjà voile totali mpe Seigneur apôtre mpo azoba mpona culture bana Israele na mboka wana bazalaki bazokotize bafula bavoile yango Seigneur apôtre Paul alobaki avoile mpona respect ezali bien totali bien na baeglise mingi ya doctrine na bamama na nga asambela na nsima otoko soki bakomi na porte église na libanda place azokotambola aza nde motu efungwama mais soki akotimi na porte mpo akota afiniki nga nazomona yango eza un peu hypocrisie parce que de préférence même ntina libanda opo portaka na yo fulake na kati ya église kaka namoni mpe na baeglise mingi okomona mutu na libanda alataka ndenge alingi mais soki akomi na église afiniki azolata meme babodi babiloko ezanga singa mais soki akomi na porte église azwi voile afiniki na mapeka po akota elobi nini kaka na présence na Nzambe tokozala saint na etanke bible elobi na biso ke to se sanctifier toza basantu donc elateli na biso ezala même na libanda même na église ezala nini mama na biso na baeglise mama azokoprophétise te mais soki akomi na porte église azoprie bazali mpe bato te bazozwa parole obi bazozwa prière mais soki akomi na porte azokofinika po te kutimi ou bien église na bango elobeli bongo mais biso bana na Nzambe yango moni apôtre Paul soki alobelaki bongo mingi alobelaki na sens wana basi ezaki kutimi ya kondi ya Israël pe basi mingi ezaki wana religion mingi pe tenir wana soki bote na religion continue ya sonika futa basi bafinika na peut-être soki ti lelo otena kimbangiste basi bafinika oteki na ba église ba pevalongo ba nini tout ça ngai seno ngai ezali religion mingi ezali kutimi totali même na catholique ba maser
bafini kaka mais tala misala na bango eloko ngai ina dévoiler que mutu ya kati liboso azala sanctifié azala purifié po te notre Dieu est saint alinke biso pe toyepa na ye tozala 3 fois saint donc bongisa liboso mutu ya kati ntango ozobongisa mutu ya libanda ekozala bien même basali na nzambe oyo baza koteya baza kolobela sila biema baluka baforme liboso mutu bato wana na kati ya parole de Dieu ngai nayebi nazoba bio ntango paster wana ayaki ateyaka biso tozwaka parole wana mbala moko tochangeaka mais ezalaki parole oyo ekutamaki vraiment nde mitema na biso ezali te après kokende paster wana tomisongisaki na biso ngai tokokanga fulare yana kwa nsima otoko nazokoka te mais nazokokanga fulare ezalaki koimpose ezalaki kosala biso kamwa nini boye okomi na porte église okangi fulare boye osali boye baser vraiment basima otoko fulare ntina kingo donc tout ça bijou te nini te mais naye kovanda natali yango ezokorenie mingi lelo mikolo oyo na ba YouTube biloko oyo ya biema biloko oyo tout ça alobi ke na verset 6 alobi ke c'est si une femme n'est pas voilée qu'il se coupe aussi les cheveux or si est honte pour une femme d'avoir les cheveux coupés ou d'être rasé quelques voiles totali même apôtre Paul ndenge azolobela wa c'est vrai totali mwasi soki akati suki napesa exemple basi ya lelo ndenge tazokwafe suki okotala mwana mwasi asali kwafi lokola mwana mobali ozoyeba te oyo mwasi bien mobali akwafe vraiment na bakue na baposition yango molimo oyo ememi ya mwasi na mobali kati na baeglise omona eglise même bafrère na basere bakoma lesibien pote mwasi amikomisi lokola mobali awa bible ezolobake mwasi akaze mpe suki na façon wana te voile suki na biso soki eza milai epesi ezorepresente mpe voile ntango nazongi na brésilien ngai moko napesi na pose natali nasali examen de conscience c'est vrai nde nalobi notre Dieu est jaloux. Il y a des femmes qui utilisent brésilien wana na modèle moko talo lobi c'est pas possible. D'abord brésilien ozotala source na yango. Ezali ya bato bazopesa yango mbeka. Ba o bazotiliser vraiment 100% brésilien. Totali brésilien ndenge nini bato bazali ko adorer yango. Eloko na ina zonga sima na ina lobake femme aza sensible, femme aza léger. Kala tozalaki na bamonde ya YouTube te toyeba ba américain bien te tozokomona ka ba américain bazala na suki milai biso tozokaza basuki nzoka nde ezali ba mèche ya ba brésilien tangu sikoyo mokili fongoli biso source ya mèche ya brésilien boisi bakomi kolata brésilien exagéré imaginez toi mwasi lokola nga africain nalata suki tina sima awa boye na sima penza eleki boye mpo na nga na mona ngo ebongisi na ngo ngai te ozwi vraiment suki estropane eleki ntina nsima ozwi bande otiawa obimi lokola nani obimi vraiment mwasi ya indien kutu bango moko baindien des fois batiza mpe suki yango susu bongo te yango bakataka totali meme barasi oyo baposo oyo occident toza na bango mindela namonaka basi susu ya mindele te bagarde suki ya milai bakóma na bakofi basuki na bango bakupe moko kitoko yo sikoyo femme africain lokola oza moto oza sensible odoptaka nyonso ya mabe osalaka ndenge nalobi na teme na tout est permis tout neti te nyonso to ya yo eza permis ntango ozwi brésilien oexagere na yango okomi kosala brésilien veme leki meme baposo oyo biso tokuti na mboka occident okomi koutilize brésilien ke okomi kosomba meme brésilien provision yango na ye naloba ntango seigneur alobi ke je suis jaloux est ce que osalaka provision ya parole de dieu ndenge ozosala provision ya brésilien osalaka provision ya babiloko ya maquillage ozokosala provision ya parole de dieu oza kopesa epai na nzambe oseme epai na nzambe mpo orekolte parce que bible na elobi na biso ke soki oseme nsima okorekolte opesaka na nzambe nayebi témoignage moko nayebi ser moko aloba na ngai nasali provision ya brésilien ya 1000 quelques euros na pose question na bamakambo est ce que ser wana na mbula moko apesaka nzambe vraiment monta wana asombi brésilien plus que 1000 quelques euros po asala provision azala honte asombi ba brésilien nzambe oyo aza jalo
akosepela na yango ozokoservir nani ozokoservir mamo ozoservir mamo na neteke die e jaloux aza jaloux na yo aza jaloux na yo alobi liboso ye nsima yo liboso yeba koservir liboso yeba kopesa ye se opesa osomi mbala moko brésilien 1000 euros est ce que sopesi mbala moko 1000 euros epai na nzambe na œuvre de dieu pour t'avancer nazali kosenga yo te me na église oyo oza kosambela est ce que sosema osala semence ya 1000 euros mbala moko nzambe aza jaloux mpona soki nzambe alobi otika koutilize babrésilien parce que aza jaloux na yo amoni ozokokonsime koleka kopesa konsime na brésilien koleka ye yango alobi na yo arrêté nzambe alobi na yo arrêté à cause de beauté parce que nalingi nakomi eplace ya beauté natali femme africaine ndenge toza koutilize maquillage c'est exagéré ntango meke ebimi awa boye likambo kende na garde soki kende na paris otala soki na château d'eau otala ndenge nini na maison ya meke bato bakosala milongo na babi c'est pas possible oza kosomba oza kogaspiller na niveau moko de fois vande otali ke aza nango azokezwa mwasi toexagéraka mwasi toexagéra yango nzambe alobi aza jaloux na yo alingi oexagere bongo na gel na liloba na ye alingi oexagere bongo na mosala na ye keleke service satan ovandi otali maquillage boye defo navandaka natali na bi mutu azalaki boye ntango bamaquille mutu akomi mutu mosusu est ce que ezali normal te eloko na ye naloba ke bamaquillage mosusu bamindele batiaka bato baza kotala basala publicité ya produit na bango bien basala publicité na eloko moko ya lati donc mutu wana aza deux personnes rôle oyo azojouer na maquillage wana rôle ya musala na ye ou bien rôle eloko alinga présenter mais soki ali komikoma ye moko akomaquille ndenge bamakiyaki ye wana te mais natali biso baafricain otali vya mutu ndenge azalaki otali nde bamaquille omoniki akomi deux personnes différentes est ce que eza normal oza kokende na modèle wana mobali azodrage yo amonako na maquillage wana mokolo akomona sans maquillage wana akoreconnaitre yo te ebongo nzambe oyo azali mobali na biso ya libala akosepela na yo na maquillage wana akosepela na yo na beauté oyo osali omoni te ke ozali deux personnes deuxième chose na yo bamaquillage yo olanda source ya maquillage yo euti na Égypte ntango nazoba tout est permis tout n'est pas utile il faut olanda source ya maquillage source na ba égyptien babanda maquillage tala na ba histoire yo tiaka maquillage exagéré pour te ozala soki ndenge nini d'abord maquillage yango ozosala soki oza marié eza mpona gloire ya mobali na yo ozosala maquillage mpo mibali mosusu na baba baya kolinga yo est ce que eza normal mobali ya liboso azosala eloge alo ezali nzambe soki nzambe apekisi yo mpona maquillage bien mpona bavernet tala sala ezamene kosa sino manzaka tala manzaka mila est ce que une femme okovoir manzaka mila wana même soki osalaka na biro okosimba biro babiki ndenge obi okobeta ordinateur tala mosusu te babetelako na maboko ozoluka misonge ya maboko mpo te osimba biki ozoluka songe ya maboko mpo te okomela biloko wana nyonso tu nzambe asali yango eza mabe te mais mabe na yango ndenge ozali koutilize yango yango nabi tout est permis tout n'est pas utile yeba ndenge nini ya koutilize biloko namakiye ngai mais nazali na personnel na ngai ke ser zéro natikali na bomoto na ngai ya zéro nakosala maquillage te eforme ngai nakoma deuxième personne même soki nakosala libala même soki nakokende mariage nakoki kosala biloko wana te mpo nakomi mutu mosusu nakolinga yango te manzaka na faso wana zwa siko sirène de mer zwa meshi tia tina mokongo awa zwa manzaka tia okomi nani okomi sirène okomi basi ya Égypte na Égypte ikuti na mibali na bango mpo monake kimoserso le banda meme kuna ntango natangi na Lévitique alobi ke bango nde babanda misala wana ya basi ya mibali na mibali tala vema na mibali na bango bazokosala maquillage soki otali na bafilme oyo bana batalaka ya Égypte ya Pharaon okotala maquillage otali olobi ke non mobali omaquille boye mwasi omaquille boye okomi mutu mosusu bamaquillage mosusu tomonaka mutu azojoue nango filme aza personnel ke azokojoue deuxième personne na ye aza te ye wana biso baafricain tozwi yango toexagere mama papa mama nalobi pardon papa te mama mutu okolanda video oyo
tala ba vidéo nyonso to ozwi nalandaki ba vidéo ya sœur oyo azokata baperiki na biso c'est vrai soki nzambe apekisi yo yango vraiment avec raison tala eplace abombelaka baperiki bamodele nyonso to ya periki nalandi sœur oyo ya États-Unis alakisi bafoto ndenge nini azali koutilize babrésilien alobi naza koutilize n'importe te oyo ya première qualité combien ozali kokonsime mpona bakozwa naye koloba likambo ya pantalon nayebi biso baafrikain nzambe asala biso banzoto lokola boni ntango nzambe azopekisa bapantalon peut-être nzambe amoni oza kolatela yango na modele oyo eza koglorifie te oza kotala nzoto na yo te oza kotala nzoto ne l'autre fois nous étions aussi païens toza kolata n'importe quoi toza kolata baleking toza kolata bakola donc ntango wana tozali bapagano nga na kopesa exemple tozalaki bapagano tozali kotala bamiziki neti mobali nanga azokotala mingi miziki ya nani ya nani oyo nzango eza bayemba ya nani oyo ya boziana alors azokosepela mingi na basi wana boziana akomaki kotinda ngai nakoma kosomba mpe balekingi bakola bongo nakomaki kolata yango me nayebaka nasombaka balekingi moko nalata ye akangika nga bafoto moninga na nga ntango ayabi bafoto na lekingi ntango olati kitoko ebongi vraimen nakanga na bafoto maputa abikanga bafoto oyo tinda yango na afrike mpa bapakano bakosepela mpa bafamille na yo natinda bafoto wana nalata maputa nalata meme liputo nalata baleki bakola petit frère na ngai azalaki mwana mokie abenganga na telefone abinanga maser koma yo mwasi ya libala olata balekingi bongo otindi bafoto tosepe bafoto mingi olati maputa obongi na nzoto tusa me bafoto nga na sepe nango to olati lekingi yo mwasi ya libala azalaki mwana mokie toza ba différence na ba toza ba différence soit malheureusement aza sous vivant toza ba différence ya ba 8 ans 10 ans comme ça abinanga comment possible wana païen azalaki ngapi païen comment possible yo mwasi ya libala olata ba foto otindi libiso pe mais mobali nanga muta sepela ina kanga bakanga ina ba foto alataki na lobaka na yeke boniko moi teke nga mobali nanga muta kanga atindaki nga il fallait au garder ngo pour mobali no fallait pour tindela ngo biso ba foto to sepela ngo lata maputa mais olate ko olate ki balaking esopi yo aloba nanga vema ke esopi yo azaki paye nga pe paye lelo na vandi na sali conscience ya nzambe na bise vrai nzambe alingi biso nzambe azo permettre ba sœur wana ba témoigner afin que écorger moko na moko écorger mwasi na mwasi olataka ba pantalon olataka ba legging tala modèle olatelaka tala nzoto na yo soki nzambe apekisi yo avec raison aza na raison nzambe apekisi yo parce que ezokoglorifie te azali mobali na yo ya liboso aza jaloux na yo balekingi bilo mosu olataka bamini nayebi témoigne mose moko abi demo akotela ye na mipende alata mine deba betie na mipende dakota ye demo ya sirene akoma kosala deboche eza na batémoigne basere bapesa bazokolata baminiji bazolata balekingi bongo estce bato batali nga nyonso na lekingi wana bazalaki envie te na nzoto na ngai bato oyo bazomona yo na lekingi na bapantolo ekanga oyo baza envie te ntango seigneur afranchinga nasomba bakola ya kitoko tosokolata mpe bakola bamarité façon gilbo après ntango nakomosamba ya nasomba bakola ya versasi ya kitoko naza koko kotiango na nzoto te suka nateka yango soki noni yango natali na ye nalata voi au fond de moi l'esprit me dit est-ce que na nzoto oza vraiment okoki kolata susu bakola oyo parce que molimo na nzambe se koti kati na nga ekomi korevele nga ekomi komonisa nga mabe na malamu nakoka te na bakola wana asala yango 5 ans nauti oteka yango kala te bakola kitoko vraiment nakoka kolata yango te nabima nango nazokomeka yango na ndako suka nango nateki yango mpe na bafaux prix oyo nateki yango kutu nango koteka yango te mpo na nini nazalaki deja na lio wana tozokolata bakola maritain François Gilbert tozolata bakola balidere azwa koteka ya bakola ya bo tozosepela yango esombisaki yanga me ntango Jésus afranchisa nga nazali na courage ya kolata yango te yango naye kosala video oyo
Nzoto na biso eza temple ya Saint-Esprit. Seigneur qui nous appelait, il est saint, il est trop saint. Alingi biso pe tozala saint, alingi biso pe to se purifier, tozala modèle parce que tozali image na ye, azali mobali ya libala, aza jaloux na yo, aza jaloux na nga, alingi ko perdre te. Bilo mozo tozo sala pour influence, pour émile pour tomoni yango na YouTube. Yango na bi tout est permis mais tout n'est pas utile. Soit o eza utile kati na yo. Pour voir oyo eza bien. Tozomona bo mars moya bando bima okomona batunde balataka okotala bakiloti o bafi balataka oyo qui passe pe mawa des fois ses parents liboso ya papa na mama batio ozokolata ozokolakisa mipende na onyo soto muto aza jalo liboso pa na azali nzambe parce que ozope ozoglorifier nzambe te nzambe oyo alobi nzoto na eza corps ya Saint-Esprit ozali ko glorifier yango te mais ozali ko glorifier Satan kotindela yo bato akotindela bato basedisio yako mpo na nzoto no mpo badécouvrir mpo bakweyisa yo na nzela na nzambe te yango naye koloba soki ozwaki video wana sala conscience naye kolobela même mpo habillement il y a des femmes même babi jour des femmes mois des femmes bazolata maputa na modèle moko otali oyoki mpe pasi eza kaka pantalon te maputa femme africaine a exagéré, la femme congolaise soi-disant na loba auto exagéré na biloko moko il faut kaka Jésus a franchi il faut kaka nzambe ye moko ya kopekisa simotika po na vandi na tsai conscience na bi soko tali mwasi aza sensible mwasi aza faible so totali nyonso tout ozolanda ezouta na monde ya YouTube yango Seigneur azoloba ke YouTube a dis ako distribution peut kosala stoko sutuka église eza levé totikali à cause ya distraction autozozo otali nyonso na YouTube olingi ko appliquer okati na bomoyo est-ce que ozoyeba oza na mobali ya liboso Jésus Christ qui est jaloux de toi deuxième mobali na yo soko oza marié mobali na yo vraiment akosepela te même forme journée de femme moi ça zokolata liputa na modèle moko atongisi robe ya liputa otali vraiment lobi ke nzambe na bomoyo oyo temple ya Saint-Esprit bapesi yo mpe nzoto kitoko otiki nzoto nyonso libanda otiki mokongo nyonso libanda soki oza na mobali na ndako na ndimi te mobali na yo vraiment abala yo alinga kwa kotika yo obima na robi bo ozwi liputa okangi lizita kaka okangi lizita parti nyonso libanda lizita atako banigeria oyo alexi biso kolata liputa mokuse balataka mbo te ngai na vanda nakenda na nigeria banda 1990 na yebi banigeria ndeni bazolata maputa mokuse babalolaka vya liputa nyonso to bakangi yango lizita maputa mo ezaka minene ezaka minene na yebi te loko balataka mingi dantene na bango bakangi lizita eza mokuse bakangi lizita mais oyo ya biso baafricain oyo tomite banigeria otali mwasi na jour de femme liputa azwika lizita mpenza akangi neti moto azokende bunda bitumba na se kuna tie eloko te otali azokende mariage azokende fete mama molimo ya sirene ozomema ekosopa yo komema yo na enfer ezokosopa yo ezokolobelaka pantalon te meme liputa mokusa liputa oyo olateli oza na mobali na ndako vraimen atiki yo obima na modele ya liputa wana yango omoni ke bafaux serviteur de Dieu baséduire basi mingi parce que aza na liberté ou bien mwasi alingi koyokela mobali na ndako te mpo soki olandi na histoire ya bapaster baséduisa basali na basi mingi olanda oyoka histoire mwasi wana azalaka divorcé aza na mobali te ou bien mwasi wana soki aza mobali akende église te parce que mobali aza convaincu te akenda na église wana mais mwasi azokenda motu na ye makasi suka nango ilfo omona akuta ye nango yango ekoza meme badivorce mingi parce que mobali azopekisa olingi te oza na confiance ya pasteur na yo nzoka pasteur na yo aza vrai serviteur de Dieu te po un vrai serviteur de Dieu akolinga yo na mabe te akolinga liboso ozala stable na libala na yo akolinga yo ozala franchi na parole de Dieu akomema na la vérité akobate ser ozaba o bien ozwa preso moto ya liboso comme ça pasteur ou bano négliger mwasi mobali na yo na ndako un vrai pasteur akondima yango te ozomona donc eloko nazoba apôtre Paul soki aya kolobela si l'habillement na église ya Corinthien parce que amonaki elateli na bango na Corinthien ezalaki mabe comportement na yango ezalaki mabe naye kotouche eplace oyo apôtre Paul alobeli si pardon na 1 Corinthiens 4 chapitre 15 alobeli na 1 Corinthiens chapitre 15 alobeli si ya mwasi aloba te na église
asethèse na église mpona nini apôtre paul alobelaki na mwasi asethèse na église ezali zela ezali na chapitre 14 verset 34 chapitre pardon 1 Corinthiens chapitre 14 verset 34 verset 34 à 39 à 35 elobi boye 34 à 35 elobi que la femme se taise dans l'assemblée car il n'est pas permis de parler, mais qu'il soit soumis comme le dit aussi la loi. Pour la ligne apôtre Paul alobaki yango na église ya Corinthien. Église ya Corinthien ezali ke apôtre Paul akutaki désordre mingi na livre na église ya Corinthien. Navandaki nasalaki conscience toza na basere moko bazalaki kosangana mpe na bambula toyaka alobaka biso na église na biso toza na droit même pasteur azoloba totelema topose question bien toimpose na eloko oyo azoloba biso tomoni yango contraint te ezalaka le même désordre oyo apôtre paul akutaka na kati ya église parce que soki tozwi na livre ya joël na 2 joël bible ezoba dans les derniers jours j'ai répandu mon esprit eloko biso bazeko soki tozoloba parce que toza kobase na livre ya joël esali biso lelo topusa na parole de dieu soki totali mwasi nakotanga nano chapitre yango nyonso tout nsima nakomeka kodéveloppe nango nakomi na se alobi qui c'était alobi que les femmes se taisent dans l'ensemble car il n'y est pas permis de parler mais qu'ils soient soumis comme il a dit aussi dans la loi. Na 36 alobi si elles veulent instruire si quelque chose qu'il interroge leur mari à la maison car il est martyr à que une femme de parler dans l'église. Donc, et ça qui permet une femme à porter, parce que pendant nini, moi si, azai kotia désordre dans la église corinthienne, verset 36, c'est lui, est-ce que de chez vous que la parole de Dieu est sortie, ou c'est au seul, ou êtes-vous celle qui est parvenir? alobi kese na bino nde liloba na nzambe eloba na ngenge parce que seigneur apesaki autorité liboso na mobali yango apôtre paul azalaki komene basi ya Corinthien basetese parce que namoni basi ya Corinthien bazalaki na désordre basi ya Corinthien bazalaki koloba même na kati église place passé azoba ya termi na viva yango même na église tozosamba passé azote ya mwasi ate ya poser question nzoka eza désordre soki oza na question bi ezela opposé nini opposé après église esi passé na lobi nini yango bible elobi na biso ke église ebanda na ndako soki na ndako papa na mama na bana bopartageaka bozopartage parole de dieu oza na connaissance ya liloba moko te okotuna na papa liloba oyo ngai nazokomprendre te même ngai natuna toujours mobali liloba oyo ngai nakosaisir yango boye yo osaisir boye ndeni ne tant ke azali chef suprême ne tant ke azali oyo nzambe apesa liloba nzambe apesa révélation mpe mingi na mobali akofongolila yo omona osaisir ne place oyo yango apôtre paul azoloba na mwasi arceter mwasi arceter po nini mwasi arceter mwasi azalaka sensible to mwasi aprécipitaka des choses trop mwasi azalaka na bafrente des fois après to précipitaka bachose mosusu oyo tokoki koprécipite te mais mobali azalaka na maîtrise ayoki mpe avandi azeli aza korefléchir soki akosolola na mosali na nzambe akosolola na ye après ozomona mwasi aza oyo nzambe atiaki pembeni ya mobali azala aide mwasi aza na barole ebele akojoue na vie na école de Christ na ndako tomoni mwasi aza oyo aza actif soki otangi na livre proverbe otali une femme bâtit sa maison otangi bahistoire otali baqualité olobi non je veux aussi être comme cette femme mais otali baqualité mpe ya femme essence olobi non Seigneur moi je serai pas une femme essentielle neti cette femme ndenge bible ebengi lingala ebengi mwasi azoba détruisera même ndako ne na buzoba na ye l'autre fois nous étions aussi faible bazoba mais lelo aujourd'hui Jésus nous a fait grâce, il nous a franchi à travers la parole na kouma la parole de Dieu. Jésus nous fait que grâce afin que to bâti ndako ezala bien solide tous ala aide vraiment auto ko aider moi si aza ba rôle mingi moi si aza bien mais moi si aza oyo akoki kodétruire tomoni basi beye badétruise baministère tomoni badalida badétruise baministère ya samiso tomoni mpe meme na monde atuel basi mingi ya basali na nzambe mpe basilisa baministère ya mibali na bango
basilisa baministère basi azoba basilisa baministère tomoi même na physique mwasi ya mobali abali mwa azaki riche abali mwasi moko azoba asilisi bomengo na ye biso toza na yango toviva yango même na famille asilisi likola buzoba ayebi kobatir te ayebi koraisonne te ke biloko ezali bien fiti mpo na bana na ngai malamu na provision malamu na batela yango malamu na tonga yango obebisi yango nzambe alingi tozala bafame oyo toza femme sage toyeba kobatir ntango liloba na nzambe ezoba ntango seigneur azorevele bashose oyo nzambe azoreveye biso azokomeme biso tokóma basi ya mayele tokóma basi oyo tokomi kotala tout est permis mais tout ce n'est pas utile. Tout est permis, mais tout n'est pas utile. L'autre fois, nous étions aussi essentiels de une femme achetée Brésilien à 1000 euros, 1500 euros. L'autre fois, nous avons fait ça, c'est que son bijou, top, son bébé, c'est 4000, 5000 euros, bijou à Belgique. Toi, à Belgique, on a coûté ma valeur, les lots, bijou, on a tout que remarqué, on a à Bruxelles. Quand on a mon pied, on peut son bon côté parce que ça va hors mon go. Et ça qui peut être valeur. Tu vas au bazar, mais vas au bijou à France, mais tu as une valeur. Bijou, tu as un bon en Belgique, 3000 euros, nga vraiment na bebisi ba 3000 te mais batu ba ninga na nga bazo bebisa nga nazo kosomba nazo teka pe mais eza na bato bebisa bambongo lelo ba bijou eza na ta ba bijou eza ta pote eza ta na valete bana ba komota na mama mais ba bijou bazo bebisa bambongo pour que ba bijou bazo sa na le côté donc ozo provisionner biloko moko eza nga tina ozo ba kena provision budget be ate budget pesa mbongo lelo ke pesa na mama peut-être bazo pesa mbongo moko eza nga tina yo bimisa 1000 euros bazo pesa 250 euros ozo mona keke ozo moi sa zoba osomi Brésil à 1000 euros obandi kotiango boy ebebaka nango pete ewumelaka nango olingika kozala nango au-delà donc yango na bi mwasi exagéraka même na ministère mwasi exagéra na maquillage exagéré na pantalon exagéré na kolia exagéré oza mwasi azoba oza mwasi azoba netanke na ntango tokomi toza na posa ya basi ya mayele po te nzambe azoba il va utiliser les femmes sages il va utiliser les femmes sages baso balongi divorce babundi mpo balonga divorce biso nyonso tobundi mpo tolonga divorce tobi non à divorce parce que moi mes parents bazalaki divorce nalingi te bana na nga bavivre oyo nga na vivre na bi non à divorce tocomprendre satan azoya mpo adétruire le couple mais biso tolongi yango alongo na yesu kristo yango na yesu elonga ezali na yesu biso nde balongi na yesu elonga ezali na yesu biso tokolonga kaka na liloba na nzambe nde okolonga bitumba meme na bana so bazorebele kati na liloba na nzambe nde okolonga tolingi toza na posa toforme bafemme sage wana tozomona batamba circonstance ya mabe ezoya yo femme sage banda koprovisionne parole de Dieu, qu'on provisionne kabelote, qu'on provisionne ba bijoux, provisionne prière pe parole de Dieu. Pour te sauver bino, pour te épargner bino na malheur nyos, oh Satan azako proclamer. Oh Satan azako proclamer. Tozo lala tozo mona ba circonstance, tozo lala tozo lamuka tozo yeba o ezo roya lobi te. Mais na bana na nzambe Seigneur va commencer te révéler o roya lobi yo okolonga yango fa message à travers la prière. Obi pas à moi, pas à mes enfants, je ne vais pas l'accepter. Okolonga yango kati na prière, kati na parole de Dieu. Na ye kolobela mwasi moko. Na ye kolobela mwasi moko. À travers habillement, tal habillement, tal ba vidéo et corrigé 16 euros pour alobela yo 0 na lobaka na poussa un peu mener numéro 1 Jésus-Christ afin que to comme 10 soko za lokola 0 lokola nga profiter na liloba oyo et outi na trône ensemble au changer conduite na au comme femme sage au comme une femme qui bâtit sa maison kotala kaka te o ma famille na we bandi nanu yo mobali bana na yo sima babota na lobi te opesa bango te mais libota na o famille na yo liboso ezali yo oyo nzambe apesi yo arinisie yo kolinga te bafruit des entrailles no base perdre kolinga te bafruit bamobali no asouffrir parce que namoni basi mingi baperda me mabala likolo ya bafamille ozo préférer famille bota oke mobali oboboti ne bana oyebi te ke bana baza na posa ya papa na bango kende okosala ngani soki oza te bakovivre oke na social abima kende lobi nango boye bana bakolo tika ye moko komi koluka na to azokomi koluka mosusu ntango ozokeluka okezwa moko aye na ndako abandi soki kobebisela o bana na baviole abandi kodétruire yo nanu basemence na osima abebisi oyo akei mpe oyo boyaki mobali azwa okomi kopesa yango mobali wana ça sert à quoi tato aboti bana na ye ali ata 1 euro na ye bango te mais oyo yo ozwi
alia na ndenge alingi atamba même na mutuka na yo oyo aboti no bana ye te après bana bakolo tika monzembo okomi koluka lisusu omoni couple bato baza malamu okomi jalo na bango okomi kotonga bango mais yo moko oza femme essentielle detruisaki ndako na maboko na yo moko. Sois une femme sage, bâtis ta maison dans la parole de Dieu, dans la prière. Une femme de la mukaka, boutou na ma bonne délire. Une femme à bon isaka, aïbi ko provisionner, ko tient na congélateur, banane basangate. Eza to provisionner kabelo, eza to provisionner bilamba, eza to provisionner ba mec ba bijoux. So lo tay bilo ko to somba ici la te. Oh nga zo ba liputo na tina buluzo 30 banana sombi yango ebe ba kapete. Maquillage to somba tozo somba banana somba bana ngaku tunasomba asute bana bakomo somba soka sombe abina sepe na otapesi yo mama soki pe jour de mère aye kopesa yo na somba ka lisusu te même kutu ba pièce yo donc yango na ye koloba na yo aurait au provisionner biloko inutile provisionner parole de Dieu ta la conscience ya makambo yo tali ba vidéo aujourd'hui na ye koloba na yo ke nzambe alobeli yo a corriger yo au changer na suki awa nzambe apambola bino na mbala nsima na kosala deuxième vidéo lisusu mpona bafemme nalingi naza na posa ya basi ya mayele naza na posa ya basi oyo bazali bazoba lokola ngai basi oyo bazali zero lokola ngai bakoma lokola ngai basi ya mayele kati na eloba na nzambe nzambe apambola bino toza koteya na ministère oyo racheter les temps les jours sont mauvais nature ezokonsegne biso oyo tozovivre 2020 2021 ezokonsegne biso donc mobali ya libala oyo nalobi die e jaloux aza jaloux na yo alingi te okende na enfer alingi te okende na faux mobali alingi yo po te abala yo asala yo alliance na makila ozala na ye na paradis yango aza korache yo na enfer à travers vidéo oyo à travers bavidéo oyo ozwi si la biema si la maquillage si le vernis si manzaka ochange nzambe ya lola afuta bino nzambe ya lola apambola bino commenter partager nzambe ya kopambola yo ozwi grâce ya koteya te mais ntango ozopartage yango ozoteya liloba elongo na ser zero nzambe ya lola afuta bino nzambe ya lola apambola bino c'était moi la ser zero na ministère racheter le temps car les jours sont mauvais nous vivons dans de mauvais jours tolingi tokende lola yesu azokoya église ezala enlevé biso na bana na biso